Bandeko bana mboka ba congolais bossa la attention makasi bamindele oyo bauti ko échouer na Mali na Niger oyo bauti ko échouer na Gabon oyo bauti ko échouer na Burkina Faso ba sopani na Congo kuna ba malien ba burkinabé ba bengani bango burkinabé nigérien malien ba bengani ba occidentaux ba bengani ba impérialistes na mboka na bango ba epa na biso ba sopi mbongo na ndenga ko sakana te ba vandisi le 25 opposants ba lobi bango nyonso baza na sima Moïse Katumbi yango moni matata ponyo oyo atambo na lingenda botala kama tata nenga prepare campagne na ye nenga prepare campagne na ye mais andimi na yatika j'ai un rêve pour le Congo ba mongo boni matata ponyo ya dépenser te mais mindele ba lobi na etika tike la Moïse Katumbi to pourta Congo na kati ye ya buzoba bino bokolia mbongo etamboli ya kosakana te bozongo na bino moko na biloko campagne à l'américaine campagne à l'américaine yango wana mbongo wana na lenga normal diplomatie bazoya ko luka biso batu na ka biso ba kamnenge zo leka ba question ba ko rotuna na Mali te na Niger te ba question ba ko tuna na Burkina Faso te heureusement Denis Kadima ba yebiye na ba mindele wana zo expliquer bango que non nous sommes un pays souverain et to komisa la bande ko nangai boxa la attention makasi mbongo e ko tambola makasi bodame mbongo wana bodame mbongo wana eza mbongo ute pa papaya eza mbongo oyo e uti e pa ya banguna ya Congo eza li mbongo oyo pona ko balkaniser Congo bosa la très attention mbongo oyo bazo panza botana na Kinshasa botana na province eza mbongo ya papaya pour soutenir un candidat oyo bango ba monique ba ako faciliter bango tâche na makambo eta mona katamboka yango wana na ye ko msabino ko lamu sabino boyi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngane to presque age moko do na ko flatter été na ko kibe ko ya ko bonde la kuna te mende aza le seul pour le moment oyo on ko telemisa Congo Lumumba oyo ko zongisa makanisa muze Laurent Désiré Kabila oyo azo incarner bitumba ya ya chichi bosa la très attention ma master il y aura de l'argent qui va être distribué ils ont mis les moyens qu'il faut na yo qu'est-ce que guerre très entre mukwe gazo lingotika te mukwe era mtao lingotika te mais basi bazo vendre c'est pas convaincre que bati que la Moïse Katumbi bongo ba koti sa mobulu na kata Congo faites très attention tous derrière le numéro 20 l'arbre d'amé mais numéro 20 Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo yé wana de survie à République démocratique du Congo yé wana de mboka na biso abo Pierre.